pasi pe mawa bande konanga, mokili mawate, mokili pasi, mokili mutu pasi, mokili kobanga se kobanga, mokili affaire sur affaire, mokili dossier sur dossier, mokili makambo sur makambo bande konanga. Kolala kolamuka na ya pasi, kolala kolamuka na ya mawa, kolala kolamuka na mokili mawate bande konangai ezo sala pasi ya makasi yango babilo mususu soki nzambe asi aloba moyen to boya ezalaka te soki nzambe asi aloba moyen to sala pe autrement ekotikala kozala te ezalaka toujours malamu to landela oyo nzambe na lola nzambe na bomoi aloba pona biso ezalaka toujours malamu. Kolala kolamuka na ba dossier ya pasi, kolala kolamuka na ba dossier ya mawa concernant Koffi Olomide. Nabandi ebele ya bato toyebi Koffi Olomide, ebele ya bato to sepelaka na banzembo ya Koffi Olomide, ebele ya bato bakotaka na mozindo ya kobina elobata bato mosusu Koffi Olomide akolaka te. Koffi Olomide anunaka te, Koffi Olomide azali kaka ndenge azalaki ti na ndenge lelo oyo bien que ba mbule ezokende liboso ye konuna azonuna na yete. Grande ma joie de vous retrouver encore cette soirée sur notre chaîne toujours et encore Étoiline Inès TV. Salut, salut, chers Bouchou, salut, chers abonnés, salut, chers connaisseurs, salut surtout les amis de Étoiline Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien par la grâce de Dieu. Chers Bouchou, chers abonnés et chers connaisseurs, yalelo toye lisusu bande konanga ka ndenge na yebisaka bino toujours et encore. Soki ya koloba ezali, tokoya koloba, soki ya koloba ezate, tokoya koloba te. La famille lelo awa toye na makambo ya kafu, makambo ya liwa, makambo ya pasi, makambo ya mawa. Bande konanga, tango tolobaka makambo ya liwa, totalaka te keno ezaka kokufa ya kokufa mutu akufi ezalaka pe kokufa moko eza nango ya kati émotion soki eza ya kokufa bande konanga tolobaka ngo ke eza kokufa côté ya finance soki eza ya kokufa tolobaka toujours ke eza ya kokufa eza bongo donc tango tobeta masolo ya kokufa tolobaka te keno eza kaka kokufa ya nzoto. Bande konanga qu'est-ce qui se passe avec Koffi Olomide? Mituna déjà eza ebele tant de personnes balingi bayeba mama Étoiline eza nini kotaka kana muzindo biso toza na posa to yeba. Avant ya kokota na muzindo bande konanga ekozala malamu mingi na ya nanu ko sensibiliser bande kona biso nyonso ya sika. En tout cas, si c'est la toute première fois ya kokota penza na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somme, chaîne moko ya information pas possible. Je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez et kosa la biso oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Tokos makasi. Bambote nanga na yemoko linda bukulu ya balinda bambote na madame Gracia Mpoi na pesi bambote na mama Lisi pitu ya balisi. Bambote nanga na mama de l'amour, mama chérie, mama Eugénie Zemanga. Na pesi bambote kandenge zalaka na yemoko la parisienne ya Tongo, madame Judith Tiampovisa. Bambote nanga na la famille NM, na pesi bambote na Franesse NM, Franciel NM et pourquoi pas Amos Kazadi. Bande konanga to landana nou mwa publicité na biso awa tokozonga sima po na ko continuer émission na biso. Ane ya sika, solo ya sika.
agrandissement des troisième jambes kimobali esalaka te mpe eza mokie mama azosepela te na mbetu na gavke elamu mpe feti ezongi bamama mpo na baproblème ya mabota myome fibro trompe kis règle abondante ménopause ata okomi na 65 ans mama okobota mwana yoka bien dépression maladie mentale autisme ata mwana alobaka te mobulu makasi to mpe alalaka te tozali na solution na gavker mpona loposo totikali nsima te vergete babengi nduta bouton tache 5 jours ya pamba oteli lokola lilala te uniforme tozali na gamme complète ya kopakola ya injection ya comprime ya suppositoire esengo ezali mama olingi ovimbisa tolo mpe nsima sans opération benga biso na lombango papa mama yo oyo otungisama mingi na maladi ya hémorroïde interne to mpe externe yoka na 2 jours ya pamba omoni changement ya solosolo ebongo mpona bokono ya diabète AVC tension to mpe obésité gavker kolo solution perte de poids naturellement okokota salle de sport teo na kisi ya comprimé mpe injection na gavker ozongi mobimba baproduit na biso ezali 100% naturel mpe esalemi na baplan na baindustrie ya Allemagne mpe Angleterre na gavker okosepela. La santé n'a pas de prix. Quand la santé n'a pas de prix. La famille batte la santé na yo. Ce qui au batte la santé na yo te mutumorote arutikala ko batte la santé na yo te. Yango eza toujours et encore malamu mingi en tant que mutu ko yeba ndenge nini ya ko batte la santé na yo na ndenge moko ya kitoko na ndenge moko ya malamu na ndenge moko ya gu penza mingi makasi. Yango gavker ayeli bino ba solution ya kitoko ya oyo etali makambo ya santé. Voilà. Ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso o ba o célébrer ba anniversaire na bango lelo na epike boza ebele oyo mukolo ya lelo bozo célébrer ba anniversaire na bino kane to yebsaka bino ko célébrer anniversaire ezalaka nango lipamboli tant de personnes baza lisusu na biso te mais soki de ton côté Nzambe azobatela Nzambe azobomba eza toujours malamu koyeba ndenge nini ya koyaka ko célébrer l'anniversaire na yo yango bandeko nanga Étoile Nines TV na équipe mobimba toye penza ko souhaiter ba joyeux anniversaire na bandeko na biso nyonso oyo bazo célébrer l'anniversaire na bango. Nos sincères condoléances na bandeko na biso nyonso o baza na matanga kande tolobaka toujours et encore tango matanga yaka eyebisaka mutu te ke non lelo nazokende kuna lobi kuna na kokende kuna te matanga yaka na cadre nango na système nango yango bandeko nanga Étoile Nines TV na équipe mobimba toye penza ko présenter ba sincères condoléances na bandeko na biso nyonso o bakufeli papa okufeli mama tata mwasi mama kulutu oncle yaya mwasi na yo to mobali na yo toye penza ko présenter ba sincères condoléances na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu. Voilà. La famille, chaîne ya Étoile Nines TV, ezalaka chaîne moko commerciale, ozalaka na posa olekisa publicité et pas na biso, ozana mwa business na yo salaka, ozana na habité nini oyo salaka, oza besoin na clientèle, ozana besoin musala na yo eyeba na mokili mobimba. En tout cas, benga biso na ba numéro oyo eza affiché sima na biso awa. Benga biso komela biso toko solola pona kotiela yo publicité na ndenge moko ya kitoko pe na ndenge moko ya malamu bandeko tokota elobi ataye moko bokechuku wa yambo bokoto la famille awa dossier sur dossier awa makambo Zambe na lola kande bayebisaka biso tambola na yo mokili omona makambo bandeko dossier sur dossier kolala kolamukana ya moto kolala kolamukana ya moto o balobaka moto yango bayebisaka biso batu mosusu soki bomoni bango libanda bolingo matakita na ba stati bolingo matakita na ba Facebook bondimelaka ba bolingo wana te. L'apparence est vraiment trompeuse oyo eza na kati toyeba kango te tomonaka awa
Koffi Olomide na Cindy Lecoeur bandeko nanga bazalaka bolingo se bolingo. Nga depuis na botama tina ndenge na okola. Tina ndenge peut-être un jour na kozala koko. En tout cas makambo na omona na mona ka kote ya Koffi na Cindy. Bandeko mosusu na vanda kana mituna ka eza penza bolingo solo to ezalaka bolingo o balingaka penza kolakisa na miso abatu ke balingani. Parce que ndenge toza boye biso nyonso toyebi Fally Ipupa bawa yobozali. Merci beaucoup pour votre présence. Fally Ipupa depuis abala Nana Ketchup. Nana Ketchup azalaka bolingo ya tongo ya Fally Ipupa. Totikala komona ta mokolo moko te na anniversaire o anniversaire a Nana Ketchup o anniversaire a bana ya Fally Ipupa ezala ta ba Keliana. Fally Ipupa tikala ko poster bango te na page na ye ya Facebook. Page ya Facebook ya Fally ezalaka soki na combien de millions? Ezala ba 6 millions te natala nanu. Azalaka na ba abonné ebele ya ba abonné. O Fally Ipupa azalaka na bango ya koloba ke soki lelo oyo alobi ke no na poste penza soki mwasi na ye to a poste soki bana na ye. Voilà. Fally Ipupa azana 9 900 abonnés na Facebook. Mais en aucun jour tout le monde a Fally Ipupa à l'occasion de l'anniversaire de sa femme aya ko poster Nana Ketchup. To tika la komona te. Ezala anniversaire ya bana na ye. Ebele abatu biso nyonso toyebaka ke Fally Ipupa lingaka mingi makasi monikel. Atika la ko poster mwana wana te. Ezala anniversaire na ye, ezala te ke non bana bakendaki bisika moko boye, bana bazongaki. Jamais. Mais biloko wana to mona kango epa ya Koffi na Koffi akomi ko poster yango kan. Tango kaka bayaki kolingana na Cindy Lecoeur. Ndeto yo komona Koffi Olomide akomi ko poster Cindy Lecoeur anniversaire à surprise. Oyo Koffi Olomide asalela Cindy Lecoeur. To mona ki Koffi Olomide ayaki ko poster ba video wana. Ba biloko oyo to bando mona bando salango mingi te pa ya Mama Lia parce que moi je me rappelle te pa Mama Lia bata mosusu abandaki ko poster ba anniversaire à Mama Lia mais ba makambo mosusu Koffi abando poster te mais ya Cindy Lecoeur a postaka elobi ata bandeko mosusu balobi te pa joana muto dirija kango ezalaka Koffi Olomide te mais plutôt Cindy Lecoeur muto dirija kango yango batu mosusu balobaka bon. Ka Koffi Olomide na Cindy ne bayebi vérité ya mutu oyo adirishaka page ya Koffi Olomide. Bandeko nanga kolala kolamuka to ya komona ka bitumba entre Koffi Olomide na Cindy Lecoeur. Bitumbe bandaki ndenge nini? Bitumba eutaki wapi? Bitumba ezalaki ndenge nini bandeko nangai? Totika. Ebele abatu biso nyonso toyebi ke Koffi Olomide avandaka na Montfleury nde quartier ya Koffi Olomide. Ndako wana eza ndako o Koffi Olomide abunda atongisa ye na mwasi na ye na kombo ya Mama Lia. Batongisa ndako wana ka ndenge toyebi biso nyonso tango tozalaka mwasi na mobali bobalani bokomi kosomba bandako ba mapango fo botongisa. Mingi la plupart a mibali bayebisaka toujours basi eza ndako na yo yo mutoko banda kosalela ngo fier sikoyo tongisa eloko selon goût na yo. Omona mwasi alobi nalingi salon nanga ezala boye, nalingi cuisine nanga ezala boye, nalingi oyo ekendaka boye, nalingi oyo ezongaka boye. Ezalaka bongo. Alors Mama Lia na ndako wana ya Montfleury eza ndako oyo ezalaki bagu penza ya Mama Lia. Nde batongisa. Sikoyo, kan ndenge toyebi biso nyonso, matata ekotaki entre Koffi Olomide na Mama Lia. Parce que jusqu'à présent, divorce na bango nanu, ezala nango déclaré te.
divorce na bango nano ezala officiel te toyebi ke tobalanaka na facilité nyonso mais mpona kodivorce ezalaka bamata kita kodivorce ezalaka facile te ezalaka mata kita surtout soki bobalanaki na bacommune et surtout batu neti bakofi olomide c'est tout à fait normal divorce na yo na bango plutôt balanelango ezalaka bongo donc ezwaka penza tan sikoyo divorce ya Koffi Olomide na mama Alia nanu eza prononcé te eza déclaré te eza pe officiel te et déjà kosala ke Koffi Olomide bana bonko aye kosala nini kokota bolingo na Cindy Leker toyebi place oyo basala mariage te mais bolingo na bango ka ndenge lobaka ka ndenge ezalaka o mandaki ekitaki ba mwa primaire ezalaka ebele oyo lelo ngai Étoile Nines TV nakoki jamais koya kobimisa yango awa te mais ba primaire ezalaka ebele ya ndenge Koffi Olomide na Cindy babalanaki ezalaka mwa ebele alors tango baye officialiser bolingo na bango c'est ainsi que Cindy Leker na Koffi Olomide bayaki ko se décider bavanda ensemble bake dovanda wapi kaka na ndako oyo mama Alia abandaki kovanda ndako yango ya Mofleri siko na ndako wana ti mama Alia longwa atika bilamba na ye kuna atika basak na ye kuna atika basapato na ye kuna donc makambo na ye biloko na ye nyonso atika yango na Mofleri e kosala ke na bafoto ya bana ka ndenge ezalaka mwasi na mobali soki bosi bobalani bokomi kobota ezalaka toujours atanga na ndako na nga soki okoti omona bafoto ya bana na nga ezali bafoto ya bana ya Koffi Olomide na mama Alia ezalaki kaka na ndako sikoyo eye kosala ke Cindy Leker de son côté jour mosusu aki kovanda kanda ekoti ye azwi bafoto nyonso ya bana ya Koffi Olomide alongoli yango na ndako tango azosilisa bongo azwi bilamba nyonso basapatu basako nyonso ya mama Alia ake kobwaka libanda azoloba boyebisa Alia aya kozwa biloko na ye nde Koffi Olomide azolbima ka ndenge ezalaka eza nini tika biloko ya ex mwasi na nga nde Cindy Leker asalaki nini aye kosilika aye kobeta Koffi Olomide bambata pas possible apopoli ye bambata mibale ya liboso piau ya mibale piau nde eye kopesa Koffi Olomide kanda bandeko nanga ezaka pasi avant de continuer pour votre information na orchestre wana ya quartier latin pona bandeko mosusu o bayebite Cindy Leker eloko azosala eza nini soki aye koyoka barimer ka ndenge ezalaka barimer ezotambola bayebisi ye ke non ndenge eza boye Koffi Olomide eza na fi moko boye azotia Koffi Olomide miso to Koffi Olomide akomi kotia mwasi moko boye danseuse miso Cindy Leker eloko azosala eza nini kokende kobundisa la fille en question ekomi penza musala ya Cindy Leker yango nde Cindy Leker bandeko nanga akomi kosala mata kita yango nde musala Cindy Leker akomi kosala il y a pas longtemps kaka na 2025 oyo Cindy Leker bazalaki na répétition aye ko remarquer que eza na fille moko aza na ba 20 quelques soki 22 ans soki 23 ans dans 16 ya sika akomaki na éviter ko bima soki na Koffi Olomide selon ba information ya bato kati o bapesi biso tango ka Cindy Leker ayaki koyoka makambo wana akendaki kobundisa la fille en question pas possible pourquoi parce que ayebi ke ye lelo soki aza na Koffi Olomide azalaki pe danseuse Nicolas danseuse ayaki koyiba Koffi Olomide mutema
motema oyo ezalaki ya nani ya mama Alia eye kosala ke lelo oyo ye aye kokoma première dame mama Alia atiki libala alobi nakende comme ça ye sindi le cœur aye kokota bandeko nanga yango dossier yango likambo nalingi nasala mwa analyse ya muke kaka sur dossier oyo napesa pe conseil ka ndenge boyebi mama Étoiline aza mutu moko apesaka na ye conseil na koboya conseil te ata soki tolobaka ke eza na bato mosusu balobaka oh yaza mwana muke na koki koyoka conseil na ye te mosusu balobaka ke mukolo pe akoki kobeta ngonga mikolo pe babini ezalaka bongo donc bon comprendre nga nalingaka toujours kopesa mwa conseil bon analyse on akoki kosala nanu premièrement eza que na makambo nyonso euti koleka makambo nyonso ezoleka eza na Koffi Olomide qui est à la base de tout ça. Koffi Olomide ekozala malamu ozwa ba responsabilité na yo en tant que mobali. Soki omoni ke ozalaka toujours na bolingo na mama Alia zala clair na sindi le cœur. Soki sindi le cœur akondima boz bazala basi mibale anda kwa libala. Gloire au Seigneur. Parce que oyo biso nyonso toyebi ezaki soki bokabwani na mutu seke na biloko na nyonso fois memango mais soki biloko mutu wana ezaka na ndako il y a quelque chose qui se passe soit bolingo ezali zala clair soki omoni ke yona mama Alia bolingo ezalaka kaka ozalaka na bolingo mama Alia zala mobali affronter sindi le cœur yebisa ye carrément ke ndenge za boye Alia za mwasi nanga ona bala na kibomwana yo za mwasi ona lingi lelo bien sûr bolingo akale kufaka te aza mwasi nanga et aussi une autre chose Koffi Olomide en tout cas osala ki erreur ndako oya mofleri bo vanda lelo na sindi le cœur eza ndako o botonga yo na mama Alia eza ndako te ke no otonga yo moko botonga yango bino mibale ata soki lelo oyo libale kufaki ndako wana na bambongo oza nango olingaki otika ndako wana ezala ta ya bana na bino ezala penza ta ndako ya bana eza ndako o sindi le cœur alingaki aya kovanda te parce que ye baki pasi oyo mama Alia mona na ndako wana te atikala komona pasi yango te ye lelo amonika ndako kitoko bomengo matakita mais atikala komona pasi oyo mama Alia amona na ndako wana alors elingaki ezala penza kitoko elingaki ezala penza bien ozwi sindi le cœur oki kotia ye na ndako mosusu soki kozala ndako akofutela gloire au Seigneur soki kozala ndako mosusu oyo kosombela ye gloire au Seigneur mais na ndako o Alia avandaki ndako wana il fallait pas sindi le cœur avandela ngo te ezalaka bongo de l'autre côté pe na ye kopesa mwa conseil na sindi le cœur conseil nanga eza boye makambo bayebisaka biso soki oyebi ke mobali o nazwi azalaki mobali ya mutu nga nayaki kozwa ye yeba ke le karma existe mobali wana mutu mosusu pe akoyaka kozwa ye ezalaka bongo epuis mobali wana babetelaka ye tolo te balobaka te ke non oyo penza aza yanga aza ya yo te pe akotikala kozala ya yo te soit aozonga na kaka na mwasi na ye akala soit akolingaka pe mwasi mosusu ezalaka bongo wana eza conseil alors eloko pe na osenga na yo sindi le cœur lelo oyo za mwasi ya Koffi Olomide na osenga na yo zala exemplaire zala exemplaire boke na musala yo yebi déjà Koffi Olomide aza mutu ye alingaka na ye basi alingaka na ye basi yeba ndenge nini ya kogere makambo na yo ekozala malamu silana na Koffi Olomide na ndako ke babitumba na yo wana o banda osalaka ngo na badanseuse ezokitisaka yo ezopesa yo respect te ekotikala pe kopesaka yo respect te eza mwa bongo mipesa valeur mama Alia ya yo na Koffi tango wanda obima mama Alia yebaki mais en aucun jour totikala komona ke mama Alia ye wana azobunda na sindi le cœur atikala koya kobundisa yo te abando mipesa respect
en tant que moi c'est libala mi peut ça peut respect na quartier la tem place bokenda kaiza place à répétition soit kata kasiko yemba pour que oba no mona babiloko o mobile no yazo salate soit tant ozokenda koyemba zala focaliser na musala oyo ozokendo sala ekozala malamu yango bayebisaka biso toujours que non mwasi na mobali bakoki kosala bisika moko te ebongaka toujours mwasi asala bisika na ye mobali pe asala bisika na ye. Pourquoi? Parce que mobali akoki kozala za na ye na ba intention mabe te mais peut-être mwasi moko boye azotalaka mobali siko yo na de ton côté oyo kovanda lobi te mobali na ngane mtu azolandaka mutu wana sikoyo jalousie wana ekomi kokota na ndenge biso basi tozalaka bato moko mosusu mitu esalaka nango bien te moni kaka bitumba yo wana obandi na bana bato ekozala penza bien te ata muke te. Alors zala na mwa maîtrise soki omoni ke jalousie na yo eza kaka ya komata malamu kasi otika na yo makambo ya koyemba ovanda na yo na ndako ekozala nango malamu e encore malamu mingi. Makambo yo eza makambo penza ya pasi pe mawa eza pe makambo moko na koki koloba makambo moko ya soni makambo o Koffi Olomide na Cindy Lecoeur lelo bokomi kosala. Cindy Lecoeur aza mwasi moko kotala ya azalaka mwasi moko ya kimia basi ya kimia baza batu moko bazalaka ya badega ya makasi me basi o balobaka kotala mama alia bazalaki mutu moko bando loba soki aza na bakanda ko préférer aloba mais Cindy Lecoeur soki aza na bakanda ako préférer à garder silence mais réaction na ye kozala nde mabe siko réaction plutôt ya star ya yo star ya yo mwasi ya star il faut ezalaka toujours contrôler parce que boza ba personnage public nyonso bokosala na kunzu ekobima na poisa nyonso bokosala ya kobata mabomi yebelaka kino internet ekozwa matière wana ekodévelopper na yango eza bongo. Alors boyeba ndenge nini nakomibatela bino nyonso mibale ezala Koffi Olomide ezala penza Cindy Lecoeur bino nyonso boyeba ndenge nini ya komibatela ekozala penza malamu. Na bino basi ya libanda babino bozala kaka bozela kaka papa boko abongisa vie ya bana na ye abongisa vie ya mwasi na ye yo kote tango babando souffrir otikala kozala te ozozela kaka bomengo tango kokota na bavie ya batu pour que yo oya koyiba papa ya batu oya koyiba mobali ya batu. Le karma existe, le karma existe soki existe pa na yo te ate pa ya bana na yo ezalaka bongo luka mobali na yo bobanda vi na bino moko ekozala malamu ke ozelaka mutu azala na bambongo azala na babien pour que otia na mutu ke non ndenge za boye nga sikoyo nakende ko récupérer okende ko récupérer mais place abando souffrir na mwana na mwasi na ye plutôt na mama ya bana na ye otikala kozala te osunga bango ata na eloko moko te yana eza na ba couple mosusu o balala nzala balala na se bazo finika liputa mais lelo onzamba ye kopambola bango yo ozoya na pete nyonso na iba mobali wana na sala boye. Le karma existe bandeko na nga ndenge boyebi toujours et encore biloko kitoko e omelaka nango te tokomi na biso na mwa suka penza ya partage na biso ya lelo ya makambo ya Koffi Olomide bitumba oyo ezalaki bandeko na nga makambo ezali kaka Cindy Lecoeur tosengi na yo zongisa biloko ya mama Alia na ndako zongisa bafoto ya bana na ndako wana eza bandako na bango yebisa Koffi Olomide asombela yo ndako to alukela yo ndako ya kufutela ekozala penza malamu suka na biso yango oyo bandeko na nga kandenge boyebi tokomi na suka. En tout cas, ceux qui ont été là qui biso j'aime te, to sengi na yo te la biso j'aime. Ceux qui ont été qui commentaire te, c'est le moment te la biso commentaire. Ceux qui ont été là qui partage te, en tout cas, ça la biso partage na ndenge moko ya kitoko pe ya malamu. Permettez-moi surtout de vous dire bye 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 et à la prochaine.